Bonjour, bonsoir babakuku oye oye oye. En tout cas babakuku, bokota tosepela ensemble o cuisine ya Niki na bino. Amemeli bino Mam Sisila Bisalu. Bandeko na nga, lelo eza jour ya esengo. Lelo en tout cas eza jour moko tokoki kobosana yango te, oyo Nzambe apamboli, asali susu ya minene na vie ya Sila Bisalu. Bandeko na nga, bozomona Mamsi na biso ndenge abwakami, mwasi ya pembe, mwasi ya propre, équipe ya likolo. E Mamisi, en tout cas Nzambe alola aprotéger mama nango. Mérite, omérite kozwa trophée ana. Mosala kitoko ezomona na miso ya bato partout na monde entier. En tout cas Nzambe alola amema mosusu na badimension mosusu. Nzambe alola atondisa o lisusu na sagesse, na intelligence, na discernement. Ozala couvert na makila Jésus Christ de Nazareth. Botala bango nyonso tu, bandeko na ye baye kosepela ensemble wana. Bomoni Gatsby, bomoni Linda, bomoni Mishu, bomoni bango nyonso tu baza wana. Bandeko na nga, tellement baza ebele, bango nyonso tu, équipe, groupe ya SB mobimba baza na banormi. E Esila Bisalu, en tout cas félicitation, mérité mama, omérité. Bando banda théâtre, en tout cas lelo Nzambe alola azomemo na badimension mosusu ya sika. Mama na ngai, omérite, omérite. Babakuku, bomanifeste na bacommentaire, na baj'aime, bos'abonner s'il vous plaît. Ona na s'abonner te na chaîne ya Cuisine ya Niki TV. Botala mami, sac ya or, bongo chaussure na makolo, wow! Botala maquillage, botala kabelo ndenge abwakami, mwana 12 ya ntongo. Sila Bisalu, pomba scène, yo nde docteur Sisi, yo nde mama na bango, yo nde Nzambe na bango. Balobi Fally ya mwasi eza kaka Sila Bisalu. Nzambe alola protéger yo, Nzambe alola memo na badimension mosusu. Babakuku oye oye oyo, totomboli maboko mpona Sila Bisalu. Elomba bitumba na ngai, Nzambe alola ye. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nkosi na Yuda ye. Mobundeli na ngai, yo nde olongisaka ngai. Ntango banguna bakoluka ngai, yo nde obombaka ngai. Ntango banguna bakolanda.